pour la miséricorde na ye oyo eza komela mikolo nyonso na kati na bandako na biso ya koloba ezangi kaka lokumu nde tokona kozongisa mikolo nyonso epai na mokili na biso yango topesi bongo merci pour la fidélité na ye topesi bongo merci pour la grâce topesi merci pour la oyo nyonso ye azosala mpona oyo nyonso ye atie kati na biso parce que nzambe mosusu azali te mobele ye libandeli mpe sukala nyonso yango totomboli kombo na ye lisusu koleka biloko nyonso koleka bondoki koleka bonganga mpona bonté na ye mpona miséricorde na ye likola bongo na biso yango toplonge moma oyo nyonso na kati ya makila na yesu kristo mesia tolobi lokumu matondo ezonga na kati na mboka na mosantu mpe yango toke kokanga bongo babikuke nyonso mpe mopepe nyonso oyo ya bokesene etelemaka bongo na ngonga na biso ya losambo toza kobebisa yango na nkombo ya yesu kristo mesia mosala oyo nyonso ekosalama na kati ya ntongo lelo epesa ye lokumu epambola nkombo na ye likolo ya bakombo nyonso kitoko yango tolobi gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth tolobi bongo kombo na ye enetolama mpe toke kozwa bongo maloba na nzambe ya bomoi toki kotanga bongo na kati na biblia na biso toki kotanga na kati ya mokanda ya nzambe tokofungola bongo na kati na mokanda ya Psaume 91 verset 5 à 7 Psaume 91 verset 5 à 7 natangi bongo maloba na nzambe. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole le jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Tout petit bon nous en merci. Plateau kutamina kata tongalela. Lutumbulaye Nzambe ya libandeli pe Nzambe ya suka Nzambe ya tango nyonso tozangi ya kopesa tozangi ya kozongisa na mboka na mo santo tozali Nzambe wa kila biloko nyonso tozali Nzambe wa monisa makana kati na baoye tozali Nzambe wa salaka koleka makanisi na biso koleka bosengi na biso tokopesa kaka merci lisusu na kati ya tongalela ona mai maso zusala kata biso lokumu zonga na mboka no mosantu liziba ya bomoi obele nozo pesa Nzambe merci plato kotami na kati ya mokolela tutumbola komole koleka bakombo nyonso komona enetolama komona eshadolama asala batakane kosala na kati ya biso lisusu na kati ya tongalela parce qu'il y a les maîtres des temps et des circonstances mokote ya kotelemela ye mokote ya kotia tembe mokote ya kolonga yesu kazali Nzambe na kozala Nzambe apari ye mosusu akozalaka te lokola ye tokomisi kombo na ye pasi na biso lisusu na kati ya mokolo lelo topesi lokumu parce que azali komérite yango topesi lokumu parce que azali nyonso ya motuya topesi merci parce que azali bongo lisiba bomoi oyo asalaka koleka makanisi oyo asalaka koleka kosenga ezala mosusu te yakote kokoloni na kati ya tonga lelo opesa ye merci koloba Nzambe ozali Nzambe koloba Nzambe ozali malamu koloba Nzambe kotikala Nzambe mosika na yo kozanga mosika na yo lipepi mosika na yo kokelela mosika na yo humiliation mosika na yo espoir ezali te mosika na yo appui eza te mosika na yo soutien ezali te oza kaka yo moko place mayele na biso so kaka wayo ebandaka place makasi na biso so kaka wayo ebandaka mokokisi na bilaka mpe mokokisi na ntango Nzambe ya makambo minene Nzambe watelemaka mpe bato bakangi minoko na kati ya bombo na biso nani akozala na biso soki oza na biso te nani akobundela biso soki obundeli biso te nani akokota makambo na biso soki okoti makambo na biso te Nzambe kaka yo nde moto okotelaka makambo na biso yo nde moto oyebi biso koleka mokili mobimba eza na moto moko te ayebi biso lokola yo eza na moto moko te alinga biso lokola yo eza na moto moko te akobatela biso lokola yo eza na moto moko te oyo akosupporte biso lokola yo Nzambe parce que ozali Nzambe na biso yo nde ozali nkolo na biso nkolo na bilembo topesi bongo merci na kati ya mitema na biso mpona mayebi manso oyo ozosala
Pona ma immense yo ko sala liso sumu korelo. Pona ma immense so sala ki déjà. O bele mi pesa nzambe merci. O tombola nzambe na bo moye. O tombola mozali same kati na baenge bene. Lipa na biso ezali yo. Konga na biso ezali yo. Place o to bomanize pa na yo. O bele mi Seigneur. Zona ulukumu place ozali bele mi Seigneur bana ko pesa nzambe na kati na tonga lelo lukumu. Ozo matisa bongo. Omona ye o bébé Seigneur likolo na biloko nyonso likolo na baemboutement likolo na maladi likolo na soloka likolo na makambo nyonso oyo eza komonana na oyo toza koyoka kaka na matoi tozopesa komona lokomo bana komata biso tokita bana kotombwama biso tokita parceke eza na moko te oyo aza na maloba suka eza na moko te ya kokamba eza na moko te ya kobomba lokola yo Seigneur yo obombaka koleka nyonso yo obatelaka yo osungaka koleka nyonso yo yanulaka yo osungaka yo osalaka koleka bato ya mokili oyo yango toponi yo te me yo nde ozali nzambe na biso otikala nzambe na biso Seigneur moto moko akolongolo na bo nzambe te moto moko ta kokitisa yo na kiti yo ovandi moto moko ta kobwaka yo place ozali parce que ozali nzambe mabolongo nyonso eza kokita na sa makolo na yo parce que ozali l'incomparable le rocher des âges place mitema na biso esuki place makasi na biso eutaka place espoir na biso eutaka nzambe ya baalliance topesa merci o bele mipesa nzambe merci place okutami oza kofungola monoko biso baso lokola moto moko andirete ya radio télévision mpediso na kati ya tonga lelo toza koeleve kombo na yo koleka biloko nyonso toza koeleve kombo na yo belemele Seigneur eleve kaka kombo ya nzambe kozanga maloba te kumisa ye na mosala azosala na kati ya ndako na yo kumisa ye na maso asalaki banda kobotama kino lelo kumisa ye mpona mafuta na likolo ya bomona yo kumisa ye parce apesi yo ntango kobondela kumisa ye parce alakisi yo kobondela kumisa ye mpona barévélation ya mikolo ya mikolo kumisa ye mpona souffle de vie bien Seigneur ozopesa merci parce que arenverse bacomplot banguna na yo parce que aexpose banguna na yo forme nyonso baza koya na kati ya bandoto ya lakisi yo banaka nyonso ya ténèbre ozopesa nzambe merci pour la confusion aseme na kati ya ngambo banguna oyo nyonso basalaki bazalaki ekoma ekomi te oyo nyonso babongisaki bazomona bakale ezokoma kaka baescalier badate batelaki bamoni olekisi date wana obeleme pourquoi ne pas adorer l'éternel de Dieu nzambe aseprendre banguna na biso banguna bazocomprendre te bajugement na bango bacondamnation na bango yo oza kobika le contraire oza kobika na kati ya plein nzambe oli obika na kati ya plein na bango yango na kati ya ntongo lelo ekokumisa lisiba ya bomoi tokobanga nani nzambe ozali nzambe tokobanga nini nzambe okotikala nzambe na biso elongo na yo tozosala baespoir elongo na toza kozwa bavictoire elongo na toza kotémoigne elongo na tozali kokende kaka de gloire en gloire de victoire en victoire de succès en succès qui sera contre nous si tu es pour nous avec toi nous faisons des miracles oh avec toi oh bébé na les seigneurs nzambe elongo na yo tozokende elongo na yo tokokoma elongo na yo tokozwa elongo na yo tokokota elongo na yo nyonso kozala possible parce que oza na ngambo na biso wasimbi likolo na mabele na bonzambe na ye wakangi mokili mobala loboko na ye nani akobotola biso na kati ya loboko nani akolongola biso place oyo otya biso nani akobuka oyo osili kolona nani akokata oyo osili kotelwisa parce que ozali nzambe maloba ya suki ezali ya yo oyo olingi yango nde ekokisamaka oyo olingi yango nde esalamaka na kati ya bandako na kati ya bomoi na kati ya basante na biso tokoeleve kombo na yo koeleve to na yo koeleve pouvoir koeleve puissance na yo koeleve o bonté na yo parce que ozali l'éternel fidèle ozali le juste juge obe oza koproclame bonté ya nzambe oza komatisa kombo na likolo ya biloko nyonso oza komatisa kombo na likolo ya batoteme likolo ya baidole likolo ya bankisi nyonso likolo ya bampoke nyonso oza kokumisa kombo ya nzambe wana bolingo ezanga suka to ekokumisa bolingo ezanga suka to ekopesa obongo lokumu na kati ya tonga lelo lokumu matondo bashanjoli ebana kopunjapunja ebana kozonga omboka lobosantu place yo okutami place yo ozala o place biloko nyonso eza kokitisa bavolongo place pouvoir nyonso place biloko nyonso eza na sa mokili euta esalama eza na kati ya monoko na yo parce que na kati ya maloba nondo osalaki likolo na kati ya maloba nondo osalaki bato na kati ya maloba nondo osalaki mabele osalaki moi osalaki sanza osalaki banzete osalaki banyama nyonso ekelamaki na nguya maloba na yo toyekopesa bongo merci na kombo kitoko ya Yesu Kristo Mesia weleve bongo bozali sami na yo likolo na binzambi nyonso likolo ya maloba ya bato likolo ya bonkanga likolo ya soroka likolo ya ténèbre likolo ya malédiction likolo ya baalliance likolo ya basacrifice nyonso baza kosala boto na ntongo na pokwa contre milima na biso topesa merci oh pour la couverture na yo topesa merci pour na mapapu na yo oyo esipaka biso
makambo elekelaka biso yokambaka yango na nguya liloba na yo makambo elekelaka biso yosalaka yango koleka bato ya mokili osalaka yango koleka makanisi na biso soki tosengi opesaka biso koleka oyo toza kosenga osalaka koleka oyo toza kokanisa nzambe ya bomoi nzambe ya basurprise topesa lokomo nzambe ya bapromese topesa lokomo obongela lokomo toeleve komo na yo toyesa te komo na yo na kati ya mokolo lelo bisika biso paso tokutami eloko moko te eza kati na biso tozwi na makasi na biso eloko moko te eza kati na biso esalama mpona poso na biso moko manso oyo otaka na yo manso oyo moto osalaka manso oyo moto opesaka manso oyo moto okokisaka yo topesa merci parce que olibi kopona makambo malamu mpona bana na yo obi kosala makambo kitoko mpona biso bana na yo katopesa merci ope kovumakala mokolo na nzambe na kati ya tonga lelo okoyebisa nzambe akela kolongola kati no adebarase oyo na bafardo inutile oyo okumbi oyo mikumbisi yo moko makambo nyonso oza kotuta tolo kosala yo moko zuba nzambe nga moko nakoki te na mekili ekisimi kaka te naye komitika epa na yo nzambe debarase nga na mikumba oyo mikumba nga moko na mememisi ondire moto aza na nzambe te nga naza na nzambe oza na bomoi poko nazokuma mikumba nga moko yona kata ntango lelo nako se débarrasser obeme bisa nzambe débarrasser na mikumba bana kolongola mikumba nyonso memi ozo forcer na makasi na yo moko ozo luka na ndenge na yo moko okolinga okatebele na lesa bana kokite ibisa nzambe na kokite na mikinga moko ezo simba kaka te yango na zongi na sama kolona yo na kata ntango lelo nkolo débarrasser na mikumba nyonso onga moko za ko memaka nga moko na za ko forcer ezo simba te nazo luka ezo simba te nazo luka yo bazo pesa nga te kolona mitiki na sama kolona yo ibisa nzambe a débarrasser na distraction ibisa nzambe a débarrasser na ba haine a débarrasser obelebe na jalousie a longolo na lokuta ibisa nzambe o naza kokote kosala volonté na yo mpona mikumba oyo eza kati na ngai mikumba eza koampeshe nga na avance mikumba eza koampeshe nga na mwana loboko na yo mikumba eza koampeshe nga o nakima mbangu naza na retard parce que mikumba ezali naza kosala barepentance mikolo na mikolo naza kobandela mikolo na mikolo naza kotuna ro bambula na bambula naza kochange te bambula na bambula kolo likolo ya mokumba mikumba eza likolo na ngai mikumba ya banyongo mikumba ya kanda mikumba ya barankine mikumba oza likolo na ngai o belebe mikumba ni mikumba nini eza likolo mikumba ba faux promesse ba faux engagement na sala bato mikumba ya bato nga na kosaki mikumba makila na sopaki mikumba ya bato nga na fingaka mikolo nyonso basala nga babete kofinga kotonga mikumba ya songi mikumba oyo nyonso eza likolo na ngai eza koampeshe mikumba masumu mikumba nyonso eza likolo na ngai eza koampeshe ngai nakende liboso efrene délivrance na ngai efrene miracle ya nzambe efrene guérison likolo na ngai yo nazo kosenga na ntonga lelo odebarese na mikumba o yesu olobaki toya epa na yo biso bato na mikumba topesa mikumba okumbela biso yango napusali na ntonga lelo na mikumba oyo eza likolo na ngai mikumba onga bakumbisi ngai mikumba onga moko naza kotika te mikumba onga moko na kumbi oyo eza likolo ya motu na ngai oyo eza kati na ngai beleme esena epai ya nzambe na ntonga lelo bafils de david decharge ngai nazali trop chargé na distraction trop chargé na kolukaluka na makasi na moko trop chargé nazokoka te nakobanda wapi nakosuka wapi nazokoka te chargé leki ngai mutu na ngai chargé na basusi mutu na ngai chargé na baproblème bakomba na nord bakomba na ouest bakomba na sud koto bakambo koto maladi koto banyongo koto liwa koto bandoto mabe koto nzala koto yo onga moko chargé leki ngai nkolo na kata tonga lelo fils de David ya kodecharge ngai epa boyo bana mobulu epa boyo bana kindoki epa boyo mobali ya kiminako epa boyo mwasi koswanisa ngai epa boyo bato ya nyongo baza kosenga epa boyo obebelesende bacharge leki mingi likolo na ngai nkolo decharge ngai mikumba na kata motema na ngai nakoma bilobaloba mikolo nyonso pongi na butu nazwaka te pongi ya moi nazwaka te tension ekomi komata ngai likolo ya charge leki ngai charge ya masumo charge ekomisinga kanda charge ekomisinga bilobaloba charge ekomisinga tubatuba charge ekomisinga moto akoseretire charge ekomisinga obemelese ekomisinga motema mabe charge ekomisinga motema likundu charge ekomisinga bongo bitunatuna obebela le seigneur na tonga
tongalela uzolele pa nzambe uzosenga Yesu Kristo mwana na Dawidi ayekokisa mikumba bakumbisi ngai mikumba eleki epele nkolo nazokoka kosiporte te nazokoka susu kosiporte te o belemela le Seigneur uzosenga secours na tongalela epa ya Yesu Kristo Mesia loba nkolo nakomi na suka nakomi kolinga kotika kobondela nakomi kolinga kozongela masanga nakomi kolinga kozongela mokili nakomi kozwa decision natika na kobondela o belemela tongalela uza kolela epa le fils de David aza wana aza koyoka yo uza kozala sincère liboso na ye loba nkolo nakomi kolinga koabandone nakomi kolinga kotika na ngai mikumba eleki fardo eleki baproblème eleki makambo ezo mata niveau bitumba ezo mata niveau bango na basangani bazwi renfort bazoya na butu bakoki te bazoya na moi bakoki te bachange systeme ekomi bitumba ya nzoto bitumba ya maloba bitumba molimo o bemela kaka ntango lelo elongo na biso baso na antenne ya radio télévision pédiso oza kosenga secours le secours me viendra d'où le secours me viendra ekoyika te epai ya assistance osa ekoya te na nzela bilobaloba ekoya te na nzela bitunatuna ekoya epai ya oyo David alobaki je lève mes yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours me viendra de l'Éternel qui a créé la terre et le ciel nakata tangalela mama senga secours elongo na ngai papa senga secours elongo na ngai ozosembola miso epai ya nzambe ya bamoye nzambe akaka losambo na tangalela fils de David Dieu me secourir fils de David Dieu me délivrer bitumbele kinga monene bitumbele kinga makasi banguna bale kinga bele maile esile ngai makasi esile ngai makasi obe même sans nzambe na tangalela a secourir yo les secours qui ne manquent jamais dans la détresse place makasi nange suki oyo banda place bayela na esuki oyo banda corona jeune mingi corona ve mingi corona lelu mingi corona mikabi mingi bakomi koseka ngai bakomi kotola ngai nakomi na batute nzambe esko soka ngai kono bundela na ngai beleme bundela na ngai na tongalela uzosenda secours le secours de l'Éternel de Dieu nzambe akitisa secours na tongalela bakolo telemisa ngai motema na ngai tondi na bacharge tondi kata ngai na bani kosubuka mikolo nyonso nakomi bamirmiri mikolo nyonso nakomi baplante mikolo nyonso nakomi o beleme bisa nzambe na kata tongalela asembola loboko lobankolo mona ngai na tongalela bacharge leki ngai kolo mona na tongalela maele suki ngai maele sili ngai nasala bo lezo simba te nasala bo babengani ngai nasala bo baseki ngai nasala bo mabe kotela kokende bitumbe bimi na gauche kotela kozonga na sima bangona na ngai liboso mitamo na bango nzela kokima na yebite na bomba ni na sama korona yo na songwala osenga secours epana yo Peme senga secours epai ya oyo bunda bitumba epai ya oyo alembaka te epai ya oyo asenga lobi yakala mikumba na ngai yakala mikumba epai na ngai yakala ngo nazozela yo ozopesa mikumba masumu mikumba koswana mikumba ba conflit mikumba ba haine mikumba jalousie kolo débarrasser ngai na motema ya haine kolo débarrasser ngai na ba commemorage kolo débarrasser ngai na pongie na zungi na pongie nazongeli kotongai nazongeli makaya nazongeli masanga pona longo la charge au contraire charge ezomata lisusu bandoto mabe ebakisa lisusu mikakatano ebakisa lisusu badouleur ebakisa lisusu o meme na tonga lelo za kolela epa ya nkolo na biyano momemi mikumba nazosenga sekure pana yo kolo kangola nga salela yo mimisanga mikumba au Seigneur na pena zwa repos ba jeune prière nazwa repos kotonga nazwa repos batongi ngape mingi nazwa repos penkola bamoy repos kolela na lipe mingi nazwa repos ya humiliation eleki mama pondela na ngai papa pondela na ngai na tonga la yesu loki wa ipana ngai na pesa biro bongo kimia na pesa biro repos bwana mikumba obi na tonga la imisa Jésus Christ na lebi mukumba yo pesa na pe repos na pena la pongia moy pesa na pe repos santé
te na ngape ezonga ngape na zwa repos ngape na témoigner yo na zwa repos akoleleki repos akotoleleki bazotola nga mingi kotola esila nkolo tena sa bakolo na o nazo pe repos batonga mikolo so batonga na batonga mikolo so bakisi na bakisi nekosi décharger para yo décharger na la vie oyo décharger na ba combat décharger na ba bona balekebele décharger na ba problème lekebele décharger na Seigneur Jésus nazo kokali sosote na makasi na boko na kokoka te kolo sembola le boko mais prie avec moi na tomba là senga secours nzambe nzambe kaka kolela medeka l'éternel entend le cri des malheureux tambozo pelela nzambe quitter sa grâce azo quitter sa secours les secours qui ne manquent jamais dans le temps de la détresse na ba détresse na ngai na kobelela yo Seigneur bitumeleki na monene bitumeleki na makasi banguna balekebele banguna basingi ngai na gauche banguna na droite banguna na zela na banguna na libota na banguna na quartier banguna na kokima wapi na kimepa na yo Yesu na kimepa na yo Yesu mama poni le longo na ngai son intervention nzambe na kata tomala nzambe décharge yo na kata tomala akilisa mikumba za likolo na alongolo mikumba wana wezala niveau na yote bakolo na komina suka soko tiki ngai na kokufa na ngai soko tiki ngai na kozongela mokili soko tiki ngai bakoseka ngai soko tiki ngai bakotola kombo na yo soko tiki ngai na kobeba na ngai bile mesmila ngai bile panza bela tomala zamba sekurio zamba television place okoi zamba longola mikumba likolo na yo zamba intervenir intervention rapide na ngai obomani wape nkolo tala ndenge bazolukanga makambo tala ndenge bazobundisa ngai tala ndenge basangisi kopo basangisi bitumba basangisi bakomplot bango nyonso contre ngai na nord na l'est na ouest basangeneli ngai basaleli nga makita basaleli nga complot nazala moto akosunga nga te nazali senga mokonkolo nkolo na bomoi kotika nga te nzamba bafaible nzamba baoyo bazanga avoka nkolo sunga ngai monganga na ngai avoka na ngai justifie ngai na tomalala justifie ngai mobala libala justifie ngai mwasi bebe uzakola mwasi atikala ngamoko na tikala mwasi akimanga mobala kimanga bana batika ngai justifie ngai na tomalala bazoseka ngai justifie ngai na tomalala babengi nga ndoki justifie ngai na tomalala babengi nga moyibi justifie ngai na tomalala babengi nga lokuta justifie ngai na tomalala babengi nga ndumba justifie ngai na tomalala justifie ngai Seigneur babengi nga ndoki justifie ngai na tomalala babengi nga voyou justifie ngai na tomalala justifie ngai ozokiri sa Yesu Kristo a justifie la kata tomalala na kata tomalala justifie peke kosala makila le sang qui a coulé sur la croix ibana ko couler la kata tomalala ibana ko pulisa mobimba ibana ko kanga ba porte entrée ibana ko longola bala kimnyoso na kata motema onusu za motema nayo we peso motema ya vengeance we komiso renformer we komiso kanda we komiso bawa we komiso ko banga we cheba doute kata yo e peso posa ko se suicider o mi boma kaka o bila kufa na ngai o bebe la lesa na tomalala o ko bela le sang de l'alliance ibana ko sokola motema na ibana ko longola ba penser sur suicide ba penser ko mi bomba ba penser ko zongela mokili ba penser ko tika bible ba penser ko zongela makaya ya ko zongela bondumba o bebe la Seigneur na tomalala o zongela le sang de Jésus makale ya ko renforcer yo ya ko kanga ba porte nyonso e sokola motema na ngai e longola nyonso la makalisi na ngai e sokola conscience na ngai na razo sena semakila e purifier kati na ngai le sang de l'alliance e bana ko fortifier nga le sang de l'alliance e kanga matoi na ngai e sokola nyonso ona yoka kina matoi ona lwa kina monoko ona za ko kanisa weza ko longola nga na présence ya Nzambe nazo sena be makila na mona na mpate sokola ngai e bulisa corps à m'esprit ngai le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de Jésus et coule na kata fondation na ngai na tomalala au nom puissant de Jésus peke ko pebisa nyonso ba alliance nyonso bazo renforcer na bola lipongi na yo ba malédiction nyonso bazo renverser na kata botu na yo ono so baza ko bakisa baza ko resserrer wala bitoko tika yote tukokelo kilo na
suka na bandoto baza agité bazolandisa renouvellement alliance bazosala basacrifice mikolo na mikolo mbele mipundela elongolaka na ntongo lelo oke kopebisa bandoto nyonso ya renouvellement alliance bandoto nyonso ya activation baproblème bandoto nyonso ya renforcement bitumba oyo naza komona na babutu na ngai nyonso na kati ya babutu na ngai naza komona baza kolanda nga mbango na babutu naza komona oyo baza korecherche mandat de recherche avis de recherche nyonso balanse na kati ya monde ténèbre babi avis de recherche babi fo babattre oyo bemi na kati ya ntongo lelo ozopundela elongo na ngai oza kolokwanile ndoto nyonso ndoto ya basoda bazolandanga na kati ya zamba ndoto ya basoda bazolandanga obe bandoto nyonso basoda bandoto banyao bandoto kobunga na kati ya zamba baza kolanda mbango na kati ya zamba obemela le seigneur na ntongo lelo anile bandoto wana revoke bandoto wana anile bandoto wana bandoto ya vie de recherche na revoke yango bandoto nyonso ya réclamation na rejeté bandoto nyonso ya menace de mort ezala euti kota papa ezala euti kota na bota make onaza komikuta bandoto ya bazamba baza kolandanga mbango bandoto ya balopara baza kolandanga mbango bandoto ya bambwa baza kolandanga o bandoto ya baserpent bandoto ya baleviatan bandoto ya bakobra na tangalala revoke bandoto wana anile bandoto wana revoke bandoto wana oza kodétruire koanile bandoto nyonso masasi bakule feza kobeta baza kobeta barafale baza kobeta bayana baza kobeta masasi na désordre balobi futu abattre o bemela le seigneur baza koana forme ya balopare forme ya bambwa baza kobluka avis de recherche mandat d'amener na revoke bandoto wana nanile bandoto wana bandoto ya bakomando nanile bandoto wana bandoto ya bagendarme bandoto ya bahélicoptère bandoto ya babombardier na kati ya butu na nga nyonso na revoke bandoto wana anile bandoto wana revoke bandoto ya bitumba bandoto nyonso eza na programmation ya menace de mort ya avis de recherche oyo nyonso baza kolukisa ngai na kati ya bandoto na ngai ya butu bandoto ya moi na revoke bandoto wana bileme anile bandoto nyonso ya avis de recherche ya menace de mort bazolanda bazolukisa balekele na nzela bana bazwi yo te na bitumba moi bazwi yo te baye na le physique bazwi yo te bakomi kwa dans le spirituel bandoto nyonso ya menace de mort baye koatranglo na butu baye kofina kingo na yo baye koniata yo obeme baye kobinelo molubu na kati ya bandoto revoke bandoto wana anile bandoto wana revoke bandoto na kombo na Yesu Kristo masia bandoto nyonso apparition mystique na babutu na ngai ezaleleka 2 mois 3 mois revoke bandoto wana nanile bandoto wana revoke bandoto nyonso tu ya menace de mort ya bagression nyonso ya harcèlement nyonso na kati ya butu na ngai eza na pongi ya moi nazo revoke yango eza na pongi ya butu na revoke yango na butu ya lobi kuna na revoke yango na butu ya lelo na revoke yango lelo na revoke na kombo na revoke na kombo na Yesu Kristo masia pe kobelela makila le sang de Jésus ekene kaka esikona oyo bimonaki na kati ya butu bamasasi eza kobeta na kati ya butu na obemele omonaki barafale omonaki bakomando bapolisi ya butu ozosenga makila ozobelela makila ekita kaka esikona esika oyo omonaki baza kolanda na balopar baza kolanda na baours baza kolanda na balu obemele kaka esikona na kati ya zamba na kati ya mboka na bato ya mikuse kaka esikona nazobelela le sang de Jésus makila ekita na mboka wana mboko nga nayebi te na mikuta makila bandoto mboko na monake bato bilongi nayebi te mboko na monake baza kotunanga makambo na monoko nga nayebi te mboko nga na monake bato bakufa balobi okosala nini awa na revoke bandoto wana anile bandoto wana revoke bandoto wana anile bandoto mpe anile nyonso ekotaki na kati ya bandoto wana nyonso basebe baplante na kati ya bandoto na kati ya cimetière okende kosala nini kuna revoke bandoto wana anile nyonso makila ekita kaka esika makila ebebisa edétruire nyonso bakotisi nyonso baplante nyonso baseme na ndoto wana na butu alobi na butu alelo makila ekita wana makila ebebisa nyonso bakotisi makila ebebisa nyonso balubaki makila ebebisa nyonso baproclame makila ebebisa nyonso babongisi le sang de Jésus ebebisa ndoto wana ebebisa programme wana ebebisa obeme plus avec moi sérieusement ebebisa programme nyonso ya ndoto menace ya ndoto recherche ya ndoto condamnation ya ndoto accusation ya ndoto menace ya ndoto renfort le sang de Jésus ebebisa ndoto wana edétruire ndoto wana ebebisa nyonso basali nyonso balobi nyonso badéclarer nyonso baza kozela basi baproclame basi batena date babiko
kusoma na date songolo pakala na date basi ba proclamer bazozela kaka et quoi qui ça va le sang de Jésus et bébé ça tatouana et bébé ça tatouana et bébé ça mokolo bate et bébé ça mokolo ba fixé et bébé ça calendrier ba programmer et bébé ça ba nakana agenda nyonso déjà basi ba taki en place le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de Jésus effacé et annulé condamnation nyonso accusation nyonso souhait nyonso obaza ko proclamer po bakanga ngai obasi batili boso mukolo bako kanga ngai obasi ba proclamer po ba condamner ngai po ba juger ngai po ba exécuter ngai le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de Jésus que c'est écrit quoi annulé écrit quoi déprogrammé parce qu'il est écrit ils ont vaincu à connaissance de l'agneau et de paroles de les témoignages. Il est écrit il n'y a point de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Peki kuli komande mokola lela. Naloboko na nzambe abamoy. Banakotika naloboko na nzambe. Loboko esimba mokili mobimba. Loboko ya nguya ya nzambe. Ozako ko recommander mokola lela. Naloboko na nzambe. Nzambe azwa charge. Nzambe apesa solution. Nzambe a diriger nyonso. Aksala pour sa motema na yo. La Bible déclare approchons-nous des tons de la grâce avec assurance, afin que nous serons secourus de tous nos besoins. Vous avez compris ça, besoin, nous avons beaucoup d'Nzambe, na kata mokona lelo posa na weza nini, Nzambe mokilo sambo, na bazo posa na tonga lelo, na mikumba na ngai, na ba dossier na ngai, na ba projet na ngai, na ba décision na ngai, na epa na yo mokilo sambo, na kepa nkangate, na epa na osonye, na nazo pondela, parce que baki manso toko senga na kata ko bondela na kondimba toko mona yango nkolo zana kondimba yango na ko bondela nazo senga nkolo opesa na anga musala o be meza ko senga zabe posa motema na tonga lelo fais de l'Éternel te désir il te donnera ce que ton cœur désire il sait le cosa ko désirer pour na ko désirer musala na ko désirer mukanda na ngai na ko désirer libala na ko désirer musala kitoko o be meza ko désirer délivrance na ko sanza de loko nyonso posa motema na yo ozosenga pana ye désira motema na tonga lelo soko eza libala senga eza mukanda senga eza guérison senga eza kobota senga eza bana senga eza linda ko senga akopesa yo abaki bo senga bakopesa fait de l'Éternel te désire il te donnera ce que ton cœur désire fait de l'Éternel te délice na kata tonga lelo bazame na sala o délice na ngai na koma kolomuka ba tongo nyonso mikolo nyonso zame na chao priorité kokisa posa motema na ngai posa motema na ngai nazala nda kulanga moko posa motema na ngai ngapena bota ngapena bala ngapena sala ngapena bika ngapena témoigner ngapena mona oke mono na samokile onkolo ukisa posa motema na ngakolo yo nazo pondela na tonga lelo uzotelisa nzambe posa motema na avec précision nazo désiré mobali na ngazo ngandako nazo désiré ngapena zwa mwana nazo désiré ngapena zwa mukanda nazo désiré ngapena zwa ndako na ngai nazo désiré ngapena zwa musala nazo désiré ngapena za en bonne santé ngapena za na kimia lokola moto nyonso ngapena sala lo musala Seigneur désiré motema na ngai nazo na mobali moko oya bala ngai désiré motema na ngai nazo na pena bana ongana boti désira motema na ngai nazala pena ndako anga moko désira motema na ngai nazala pena mukanda oya nga moko désira motema na ngai oh nazala pena nga moko responsable ya vie na nga moko désira motema nazala pena kimia nazala pena en bonne santé lokola bato nyonso maladi oyo esila nga pena bana kotambola nga pena bana kosala nga pena bima na hôpital oyo désira motema na ngai oh bemeza ko Nzambe désira motema no ezali nini je souhaite que tu prospères à tous égards et que tu sois en bonne santé obeme oza bloquer la égard nini na côté nini ozali blocage prospérité ezala na niveau nini na secteur nini ozana posa nango so ozana posa santé sengaye so ozana posa obeme o prospérer na libala sengaye na commerce sengaye na classe sengaye na département nyonso ya posa motema na yo moko yebi posa motema na yo na kombo ya Yesu Kristo ozo senga epa ya nkolobi yano ozo senga epa ya oyo yokaka lo sambo
uzofungola munoko uzakosenga uzakotelesa posa ya motema na yo moko bemele Seigneur senga kopesa yo luka bokozwa bete bakofungola na kata losambo uzakosi exprimer epai ya Nzambe zala clair liboso ya Nzambe bayokaka Nzambe sonite fungola motema na yo lakisa Nzambe posa na yo fungola motema na yo lakisa Nzambe posa bakalista oyo nyonso ozala posa lakisa Nzambe azali papa lisolo ya mwana na papa bayokaka papa sonite ozosenga posa motema na kata tonga lelo pe kokoloba nkolo onga na sengi yo eza posa motema na nga mais que ta volonté soit faite. Merci Seigneur. On a Seigneur ezali désir à motema nanga mais que ta volonté soit faite. Eza la volonté na yo. On a sengi eza la volonté na ngai te. Eza la volonté na yo. Oyo kopesa ngai yokona kosepela parce que nyonso opesaka ezala kaka malamu. Que ta volonté soit faite na ba demande na ngai. Que ta volonté soit faite na bosengi na ngai. Que ta volonté soit faite na ba désir na ngai. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Puis bana kosenga siko grâce na bonheur et accompagne yo na tango nyonso oyo kobika na samo kilio otambola lisusu yo moko te otambola lisusu ba kalisi na yo otambola lisusu ba posa pe ba conseil ya bato mabe mais ozala accompagner kaka na grâce na bonheur mikolo nyonso na samo kilio oyo ozopondela longo na ngai ko ozosenga kaka grâce na yo na bonheur ezala bongo manifeste na kata na ngai ya accompagner na mikolo na ngai nyonso oiteka na samo kilio na tambosaki bomona nganga moko batambosaki ngana milimo ya famille na mulimo ya bondoki mais sikoyo nakomepa na yo nkolo tekete grâce na bonheur la koaccompagner ngai na banzela na ngai nyonso na ndako ya libala na ngai na badémarche na ngai na commerce na ngai bavoyage na ngai na baentretien na ngai na barendez-vous na ngai eza na laboratoire eza na hôpital grâce na bonheur ya accompagner ngai na baale na ngai grâce na bonheur ya accompagner ngai na retour na ngai grâce na bonheur ya accompagner ngai na ndako na ngai grâce na bonheur ezala na ngai elongo mama pondela papa pondela oza kosenga grâce na bonheur isanga ta mokolo moko te etambolaka na ngai mikolo nyonso ezalaka na ngai grâce na bonheur na bale na ngai grâce na bonheur na baretour na ngai na banavete na ngai grâce na bonheur azalaka ta très grâce na bonheur atala matine avion grâce na bonheur ya accompagner ngai bisika nyonso aussi lotala kozalaka na présente Nzambe grâce na bonheur ezala partage na ngai parce que ezali droit na ngai na kombo kitoko ya Yesu Kristo Masia na Nazareth pe kosenga faveur ya Nzambe se multiplie sur ta katamala ozanga nyonso no ozanga faveur te bemele Seigneur faveur ya Nzambe ezala na kati na yo Nzambe asala o faveur wana ofungoli motema na yo Nzambe asala ka faveur na moto masumu te Nzambe asala ka faveur bemele Seigneur ba oba ndimeli na ba oba mikabi na ba oba tika nyonso Nzambe asala o faveur lo Nzambe asala na faveur salanga faveur na sina tiki mokili salanga faveur na sina epana yo salanga faveur na pena témoigner salanga faveur ni osala ba oba banga kayo ni osala ba oba luka kayo ni osala ba oba kangola ma ni osala na ba oba fungula motema Nzambe salanga pe faveur oh nakuta mabongo na kata faveur nous et accompagner nga bisika nyonso faveur nous et ça la distinction parce qu'il est écrit vous verrez la différence entre ceux qui servent Dieu et ceux qui servent pas Dieu entre les méchants et les justes faveur nous et distinguer nga Seigneur Jésus faveur nous et distinguer nga le golo sala ki na kata vie ya Esther et distinguer nga le golo sala ki na kata vie ya Joseph na esika oyo ya longa ki bitumba na mwasa Potiphar faveur na yo et se manifester na vie na ngai o beleme senga faveur ya Nzambe ya bomoy Nzambe a qualifié yo faveur ya Nzambe est qualifié yo faveur ya Nzambe est distingué yo faveur ya Nzambe est localisé lo Nzambe sala nga faveur na yo ezala manifeste na kati na vie na nga et se déclencher et se manifester na département nyonso soli na nga esila kotola na nga esila mokili eba ozali Nzambe na ngai banguna na nga bakanga monoko batukaki nga bayeba ozali Nzambe nga nasalelaka faveur na yo o belmelese de senga faveur ya Nzambe Nzambe asala o faveur peza koyebisa Nzambe akisa faveur na kati ya bomona yo faveur na Nzambe ekibisa baoyo nyonso baza ya ye te baoyo nyonso diable atie
pensée, ezala ba comportement, ezala ba agent ya diable, o satana atia pembeni na ngai, o satana atindi pembeni na ngai, po balongola nga na présence na yo, po nga na bana kobeta mabako mekolo nyonso, po mwinda na yo ekufa kati na ngai, po volonté no elongola kati na ngai, faveur elongola bango mosika, faveur ekimesa bango mosika, bakata ba contact ba bima na kata vi na ngai, o bene bisanzambe, apeso faveur ora ekimesa bato mabe nyonso, bawasa nzambe te faveur ebenga na bango, faveur ekimisa bango, faveur expose bango, pe faveur ya nzambe ebendela yo ba oya nzambe, etindela yo ba oya nzambe, ba fils de promesse, ba camarade ya promesse, ba camarade ya alliance, misala ya alliance, o bébé Seigneur, ba oya promesse ya nzambe, mobali ya promesse akutana na yo, mwasi ya promesse akutana na yo, ba camarade ya promesse lokola ba David na ba Jonathan bakutana na yo, o Boaz na yo akutana na yo, Naomi na yo akutana na yo, faveur ya nzambe ya tire bango, ba Joseph Arimathée, bato bakosunga yo, batindela yo bongo, o ya nzambe, faveur ya nzambe kilo kwa tire bango lokola ema, baba na koya ba localiser, na ba obaza musika, na ba obaza pembeni, faveur ya nzambe ya tire bango lokola ema, bakutana na yo, po bakokisa volonté ya nzambe, o nzambe abongisa ekokisama, o nzambe alingi kosa ekokisama, na kombo kitoko ya Yesu Kristo, Masia na Nazareth, pe que na kubela le sang de Jésus, ke bana kotala siko elembo, makila na Yesu Kristo Mesia, e bana kofinika osiko, le sang de Jésus appliqué likola biloko na yo nyonso, uzoko tia makila, likola ba sebe na yo, tia makila, likola ba dossier na yo, chama kila likola basaka mena ochama kila likola biloko oya yo nyonso okolata okolia okomela okotia bema kila na Yesu Kristo Masia na banzela na okokota makila na baseme na yo tia makila na mutuka na yo na vola mutuka makila obe moza kotia le sang de Jésus na biloko na yo nyonso même na garde-robe na oza kotia makila le sang qui a coulé sur la croix Golgotha, le sang de l'alliance et Filika et Zipa et Bomba et Longola et rejeté le sang de Jésus-Christ. Ici quand nous sommes côté botabo makila ici nous sommes côté ngai makila obe makila kakana ismesia ikene kwa sekle yo et Filika yo et Zipa yo et Zipa mosena yo et Filika yo et Filika pana yo et lembo ya makila le sang qui a coulé sur la croix Golgotha et marqué bongo différence et de la bongo et lembo na kati ya mokolelo au nom puissant de Jésus-Christ fait que pour renverser pouvoir nyonso ya satana welingi kolongolo na volonté ya nzambe welingi kolongolo na place nzambe ateyo welingi kolongolo na eloko nzambe alingi kopesa yo pouvoir de satana tendi bien Seigneur tomba le ko renverser forme à pouvoir nyonso o satana so tindika o asa programmer albi yango nde il faut longolo na position ya nzambe elongolo na plan ya nzambe elongolo na volonté ya nzambe yo kota na plan ya satana yo kota na place ya satana yo kene ko bala libala ya satana o kene ko sala mosala ya satana o kene ko sala décision ya satana o kene ko sala choix ya satana o kutana na bato ya satana o kene na mboka ya satana o kene na programme ya satana o kene ko kota bongo na terre promise ya satana oh belebele le Seigneur na tongala la o so pondela elongo na ngai ko za ko swabo konzi likolo ya pouvoir nyonso ya satana bongisi po alongola nga na volonté na yo po alongola nga na plan na yo alongola nga na bilaka nazwa prophétie te nakota na plan na yo te namona promesse olakanga te nga nazopondela na kombo na Yesu mama pondela elongo na ngai eza na plan eza na complot satana asali asukuma yo olongo na place nzambe atia yo asukuma yo okota te na place na babongisi asukuma yo osimba te oza bapesi yo asukuma omona te oza balakela yo o bébé Seigneur na tongalela ozopondela na nguya nyonso ozopondela na force nyonso na keko pebisa na keko renverser pouvoir nyonso ya bonganga pouvoir nyonso ya bondoki pouvoir nyonso ya molili pouvoir nyonso ya soloka we bongami po elongola ngai na volonté ya nzambe po ebimisa ngai na plan ya nzambe po elongola ngai na place na bache ngai po ebimisa ngai na promesse ya nzambe po empêcher ngai na mona professeur
nzambe te pour empêcher ngai na simate o nzambe abongisela pour empêcher ngai na kota te na mboka bilaka nazo renverser na kombo na Yesu renverser pouvoir wana pauta pouvoir wana renverser pouvoir na bemisi complot na renverser pouvoir à bokesene pouvoir à boulele pouvoir à potoke et où tu na famille et où tu na bata balabala et où tu na ba missionnaire où nous va proclamer o be ba tindeli ba o ba pesi ba missionnaire ba commissionnaire ba tindi bato o bébé ba continuer ba faux fiancé ba faux camarade ba continuer ba envoyer du diable ba faux conseil ba koya o bébé c'est ezabongo programme pokaka yo longwa o plomba na pré ensemble o kota na libulu ba continuer ba faux serviteur de Dieu o bébé ba faux prophétie ba faux doto ba faux révélation et cause ya nzambe te bit nango elongolo na pré ensemble et cause na pré satana o sala erreur sima ya lobi o te boko na moto sima ya lobi o na kuregete sima ya lobi o moza na nkolo na tongalelo o so pebisa pouvoir wana o so renverser pouvoir wana eza pouvoir ya satana eza pouvoir ya molili eza pouvoir ya ténèbres eza pouvoir ya satan eza pouvoir ya bokesene o za ko renverser bena kombo de spécial o so prophétiser o so ko Jésus-Christ est Seigneur Jésus-Christ est Seigneur quelle que soit la situation nyonso o diable a provoqué pour le monde la présence en Nzambe quel que soit le problème nyonso o diable a soulevé pour le monde la volonté en Nzambe na ko pondela na tongwalelo mama pondela na tongwalelo l'ennemi a soulevé le problème a créé le problème pour le monde la présence en Nzambe yo boya ko pondela o lungo place na ba tieyo o lungo na vie à prière tongo o lungo place na ba bongisi o mais mo za ko casser pe ko renverser pouvoir wana ezaya satana a soulevé makonga a sa programmé alors il faut le ngolo na plan Nzambe il faut le ngolo na plan Nzambe aibi oyo ko ya lobi aibi oza ba bongisi yo a sa bonga me lobi na kolongola e na aibi aza trop faible mama pondele longola nga papa pondele longola nga na tonga lelo oza ko renverser pouvoir na ozo ba mission na échoué okokoka te kolongola ngai na loboko Nzambe okokoka te kopikola ngai place za baloninga okokoka te kolongola ngai place za matenga okokoka te kokangela ngai nzela ya kana okokoka te mama pondela papa pondela na kombo na Yesu ozotelemela pouvoir wana oza ko prophétiser oza kolobela ngo okokoka te kolongola ngai oyanga na Yesu jusqu'à la victoire na ko combattre kilo na victoire na ko kende kilo na kana na ko bondela jusqu'à remporter la victoire na ko tika ko bondela te na ko tika ko sambela te na ko longwa te na vie à prière na ko longwa te na vie à consécration na sila mes péchés jusqu'à la mort je marcherai avec Jésus je resterai dans le plan de Dieu je resterai dans la volonté de Dieu jusqu'à ma mort et le comme côté et ko kabola ngai na bolingo Nzambe que ça soit la mort que ça soit la vie que ça soit les déceptions les divorces la maladie rien ne pourra me séparer na volonté Nzambe jusqu'à la mort au nom puissant de Jésus na kombo de Kristo ozo sakola ozo lobelango ozo yoka mungongo na yo ozo ba jusqu'à la mort rien ne pourra me séparer de l'amour de Dieu et le komote ko kabola ngai ezala passe ezala bisengo na lapindaya na kolanda Yesu pombo na mobimba atanga moko na kolanda Yesu atanga moko na kolanda Yesu ata baninga batikinga na kolanda Yesu ata mobali na ngaboyi na kolanda Yesu ata mwasi na ngaboyi na kolanda Yesu ata bandeko baboyi na kolanda Yesu atanga moko na kolanda Yesu na kozonga simate atanga moko na kosambela na kozonga simate atanga obeme oza kosakola kaka nengozo nenge kokomela atanga moko na kolanda Yesu na kozonga simate bomona mobimba na sina pesi na Yesu na kozonga simate. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Atanga moko na kwemba Yesu peko sakola na kata tongalela nzela nyonso baza kokotela nzela nyonso mujaza koyela eza na poko eza na moi oza koloba nzela na bango ekoma molili eselumoka lokola maloba na Nzambe elobi na kati ya Psaume 35 chapitre 35 verset 5 à 6 que l'ange de l'Éternel le poursuit, qu'ils soient emportés comme une balle qu'emporte le vent, que leur chemin soit glissant, que leur chemin soit
ténébreuse natangalala ozobondela moselulu na nzela nyonso bango nano baza koyela na nzela kozonga na bango moselulu na nzela bakotelaka molili obebelele seigneur oza kolibere molili oza kolibere moselulu bango nananga baselomoka na banzela nyonso baza koyela ngai baselomoka banda lelo ndenge bayelaka eza na nzela ya boto na nzela ya moi na nzela ya telefone na nzela ya makanisi na nzela ya badispite nazopondela na tongo lelo banzela na bino ezala ténébré obokoya ezala molili obokozongela boselomoka na kozonga na bino boselomoka na koya na bino molili obemeza kokolisa molili na banzela na bango banzela nyonso bakotaka banzela bango ekoma ténébré nzela nyonso bayelaka ekoma moselolo ekoma butu na kombo na yesu baselomoka bakota na butu baselomoka na ale na bango bakota na butu na retour na bango baselomoka banzela na bango ezala buisson ezala ténébré bana lelo bakoka kopusa na place nga nazali te place nga na utabe bakoma te bapusana te banzela na bango bayaka molili ekota banzela na bango bayaka moselulu baselomoka bakoka komona adresse na nga te baselomoka bamona place na bakokoma kutu te bakopusa te banzela baselomoka au nom de Jésus mama bondela banzela na bango eselomoka ekoma molili baperde contrôle ekoma molili bakoma na destination te molili na nzela kokende molili place bakobeta demi-tour baselomoka na kombo na yesu baperde direction ndako na baperde contrôle na bilanga baperde contrôle na ngai banda lelo banzela na bango eselomoka ekoma ténébré ekoma glissant au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Peke kolongola ba voile na bango, ba voile ba kangio, ba sipi ba voile na elongi, ba sipi ba bana elongi, ba chomila mana elongi po yo mona volonté nzambe te, po yo comprendre te makambo nzamba di ko salela yo, po yo mona te ndenge nzamba za ko kumba yo, o tambola kaka na loyenge belemele de se batio voile, ozo mona te, ozo comprendre ozala misu mezo mona te nzamba solo ba mezo yoka te azo sala mezo mona te ba tio voile o mo de na nkolo po yo comprendre volonté ya nzambe te po yo comprendre plan ya nzambe te po yo comprendre te o nzamba zo sala la yo ozo kene kolongola voile nyonso ya molili voile nyonso ba zitingai pona comprendre volonté ya nzambe te pona mona te o nzamba zo sala la ngai pona mona monena nzambe te voile ba te po ekanga kondima na ngai voile ba te pona comprendre ba te voile ba te pour comprendre ma révélation te voile bâti pour comprendre volonté ensemble te voile bâti pour comprendre le langage ensemble te oh bien-aimé prie avec moi ozo lungo la voile wana ozo passe la voile ya molili nyonso o ba sitingai pour comprendre volonté ensemble te pour comprendre langage ensemble te pour comprendre monene ensemble te pour comprendre bonté ensemble te pour comprendre misale ensemble te pour comprendre monene ensemble te nazo lungo la voile wana nazo lungo la voile wana voile kangi maele na ngai voile kanga misu na ngai misu molimo nazo longola voile mama longola voile bakangi voile ya kindoki ozo comprendre te bonheur nzambe ozo comprendre te bonté ya nzambe ozo comprendre te humilité ya nzambe ozo comprendre te patience ya nzambe ozo comprendre te langage ya nzambe likolo ya voile zakona bene ozo longola voile nyonso oba sipi ngai pona mona bolamu ya nzambe te pona mona bolingo ya nzambe te voile batengai pona mona volonté ya nzambe te pona comprendre te oza bazo sala kati na ngai nazo longola voile wana na tonga lelo na longoli voile wana ngafuna mona bolingo ya nzambe na longoli voile wana ngafuna yeba oza bazo sala na longoli voile ya molili voile ekangi ngai na comprendre matea te voile ekangi ngai na comprendre enseignement te voile ekangi ngai na comprendre ba révélation te voile ekangi ngai na comprendre te ba signe na comprendre te ba signe ya tango suka nazo longola voile wekenga miso na comprendre te ba faux camarade na comprendre te ba faux relation na comprendre te ba voyage diable na longoli voile wana na longoli voile wana na longoli voile wana oh mais voile ici puis oza ko comprendre te bindima bilandala da parce que ezana voile oza na position te parce que oza na voile sans position voile ezala miso na yo oza na position lelo ondimi lobebo kondima lelo osambeli lobebo kosambela lelo omatisi prière lobebo parce qu'il a la voile oh mais
voile, sans voile, sans position, sans voile au combattre, avec voile au combattre, avec voile au simele konzamete, avec voile au na miso au kokota na libulo. So ki voile za miso au kokota na piège ya satana, au kokata na katikati, longola voile wana, longola voile wana, boakango na komboleso, longola voile, voile ba sipi elongina ngai, voile ba sipi ngai, ba sipi miso na pona comprendre, volonté ya zambete, longola voile, ba tie voile, ba tie masque, masque kangi miso, masque kangi koyoka nao, masque kangi, oh mais oza ko buka na masque, masque kindo ki momo na nzela exalté, oza ko buka masque, masque kweya, voile kweya, longola na masque, masque ba kangio, ba latisio masque, masque komona nzela te, masque zana lourdeur, masque pesio pongi, masque pesio sommeil spirituel, oza longola masque, masque da ikorona yo, mama pondela, buka masque, longola voile, buka masque, longola voile, na kombone sokret Messie na Nazareth, peke kulongola siko ko libérer matoi na yo. Bana ko libérer matoi na osikoyo. Ozo libérer matoi na osiko. Matoi za libérer. Bana ko yoka mongongo na Nzambe. Fungola matoi na yo. Longola bakoto nyonso. Bakoto atindo ki batela matoi. Oza ko déboucher matoi. Na longoli bakoto nyonso. Batela matoi na ngai. Ponga na yoka te mongongo na Nzambe. Ponga na comprendre te. Oza maza ko lobela ngai. Naza ko déboucher matoi. Naza ko longola bakoto. Naza ko déboucher matoi. Naza ko longola bakoto. Naza ko déboucher matoi. Naza ko longola bakoto. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, naza kolongola bakoto, naza kolongola na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth peke ko bebisa ba conséquence ya ba ndoto mabe ba faux ndoto, ba faux vision, ba faux révélation, ba faux prophétie, ba faux bisako nyonso, uza ko tourner à rond et commission na conflit, uza ko comprendre te na ba rêve ba peso na ba ndoto ko banga na ba faux prophétie ba mikika mobali wana dimana isikana o belme o commission ba confusion so comprendre te na banda wapi na suka wapi ete ko banga ete confusion elongolo konima na tonga lelo uzo pondo longo na ngai ko ko détruire ba conséquence ba fausse prophétie nyonso ba faux vision ba faux révélation ba faux conseil nyonso ba ko pesa nga o komisi mutu na nga kinzungu nzungu o komisi na confusion na kambo ya Yesu na zo ko détruire na kambo na Yesu na za ko pebisa na kambo na Yesu na za ko pebisa au nom sur ma faux vision, au nom sur ma faux conseil, il y a ma fausse raisonnement nyonso, maman bebisa, ma connaissance ma faux raisonnement na mutuna yo, à partir ma faux conseil, aux autres bebisa nyonso, aux autres détruire ma fausse révélation, aux autres détruire ma fausse prophétie, aux autres détruire ma faux ndoto nyonso, aux autres détruire ma conséquence ma fausse prophétie, ma fausse révélation nyonso, vous avez détruire nyonso ma faux raisonnement nyonso, vous avez fatigué yo, vous avez bebisa, ma faux raisonnement, ma faux prophétie nyonso, ma faux révélation, vous avez fatigué yo, vous avez kota ko banga, vous avez kolongola kondima kata, vous avez kota confusion, mama bondela, na tonga lelo, ma prophétie est ténèbre, ma révélation est ténèbre, ma conseil est ténèbre, où est Nzambete, où est Nzambe pesaka kimia, où est Nzambe pesaka isengo, où est Nzambe pesaka troublete, mama bebisa, et ça va ndoto ténèbre, et ça va prophétie est ténèbre, ma conseil est ténèbre, et pesaka kimia te, où est Nzambe pesaka kimia, et pesaka espoir, et pesaka kondima, où est Nzambe te pesaka trouble, et pesaka confusion, et l'ongolaka esengo, et l'ongolaka adoration, et l'ongolaka kondima, et ça diable, on a qu'on détruire, qu'on désactiver, qu'on déraciner, ma conséquence nyonso, il y a ma faux rêve, ma faux prophétie, ma faux conseil, ma faux raisonnement nyonso, et ça Nzambe te parce que Bible déclare que tout pensée soit ramené captif à l'obéissance du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Pour ça qu'on ramène ma pensée na yo, benamaloba ya Nzambe, constate yo, et ça ramène la volonté ya Nzambe pendant le na combo. Ya Yesu Christ Masia na Nazareth, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Pepana ko plonger si ko korna yo na kati ya makila na Yesu Christ Mesia, bana ko plonger journal lelo na kati ya makila ya Yesu Christ Mesia, bana ko tika nyonso na makila na Yesu Mesia, bana ko posséder mokola lelo, ozo posséder banda 6h, 17h,
bana 7h tu 8h, bana 8h tu 9h, bana 9h tu 10h, bana 10h tu 11h tu 12h tu 13h. Qui on a kacha coucher à soleil, qui on moye kokota zoko posséder ba air nyonso, minute nyonso, na maboko na yo, ezala bongo na possession na yo. Eloko moko te komela eza volonté nzambe te, bana kozwa possession ya journée mobimba, bana kozwa possession ba air nyonso, banda tongo kino moye kokota zwa possession, et pas kotambola zwa possession, zwa contrôle ba air, ba minute, ba seconde nyonso, ba aller retour nyonso, ya balalo, ya masto, ya biloko kolia, ya balo ba koloba, ya bato okuta na bango zwa contrôle ya nyonso, weza nzambe te ekokisama te, weza nzambe te esimba te, na kombo kitoko na Yesu Christ Masia na Nazareth pe biso baso lokola moto bi gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Tolobi tout ira bien la kata bandako na biso na ba santé na biso na kokende na kozonga na biso liwe kozala te malaise kozala te accident kozala te likama te mindando te confusion kozala te contre-attaque pe menace et kozala te parce que Jésus-Christ est Seigneur. Petrobi, merci Seigneur Jésus-Christ. C'était moi, votre pasteur missionnaire Bangi Florent. Tout ça, bon, la katia mboka, mokozi Paris. Peut-être mon ami Soussou, la katia mokola lolo kwa tout bon, la kamikolo nyonso, tout ça, bon, la intercession hôpital de Jésus. Et vous allez bongo tous les mercredis à partir il y a 18h à 20h. On a vécu sur scène plateau Koutabaka. Vous allez pour ça qu'on bonde la biso, bongo ya kala hôpital de Jésus. Plateau, vous allez pour qu'on bonde la problème, cas grave, cas compliqué. Tu vois, bon, on a position, il y a jeûne toujours de prière, ou me la kakisi, il y a quand jeûne à légumes, ou me la kakisi, c'est ça, jeûne à l'équipe, il y a qu'à kuna, tout bon, il y a un baninga, nyos, tout ça, qu'on bon, il y a un bango, et longo, mikolo, nyos, tout ça, qu'on a un zambaza, qu'on sala, ou ça, pour ça, qu'on benga, ou benga, 06 33 38 75 90, 06 33 38 75 90, peut-être qu'on a en direct. Il y a Facebook, tu as na YouTube, tu as na radio pour le moment, tu as na Facebook, tu as na posa ko landa biso en direct, senga bongo abonnement, zo amitié, na biso elongo nde ko landa biso en direct. Il y a vidéo sur scène à partir de 18h tu ko sala na connecté pour la bande ko mi ba sengi mo ba pousa te les actes, landa biso ta na musika, landa biso bongo na à partir de 18h. Tu te nzambe apambola biso to mona ni bongo na combat matinal e ko ya lobi kuna soki Yesu Christ Masia mo konzi te mo bateli ay ko so biso te nzambe pambola papa Christ mama kati jokobele banda bango baso pe padinga be baso to te bango na kata tonga lelo en direct ya radio télévision pe du soir mokili bomba qui vient encore e bondo kati na banda kuna biso baso bye.